Boko tobo ratete o. Abonnez-vous chez Edith Masikila TV Makamba Sikeye boko tobo ratete o. Bonjour, bonsoir, ici quand nous sommes balandi. Edith Masikila TV bozali, ici quand nous sommes bozali bako ya kolanda vidéo oyo ma bonne fête na ba maman nyonso tozaka toujours na mois de mars malgré na retard. Ma bonne fête na bino nyonso. Bonne fête na maman pour d'Antoinette, maman bota Edith Masikila bota ba Masikila. Bonne fête na ba maman nyonso maman Jeannette depuis Congo. Bonne fête na wana na bi pipi shima imona depuis Italie. Bonne fête na ya otini di puta mimbongo otongisa tindite. Sandra Mutete Adelix depuis Bundes, bonne fête na yo talaka yo ko zanga te, bonne fête na ba maman nyonso bozali bako ya kolanda vidéo oyo. Tozala liso na biso malgré eza ya pasi makasi mais tozala chote foko beta ngo kaka. Fille ya 28 ans aoti ko kufa likolo ya libala. Likolo ya libala nga kanza nteti mokile changeur. Donc les chandelles beaucoup fait la soupe bolingoté beaucoup fait la soupe libala te mais surprise on a zone yo ka fille à 28 ans a kofi le colonne ya libala fille on a beta les solo cousine eto yebanaki à partir Afrique abanda yo ça souki na salon na biso c'est kana banda ko sta na Afrique nde na to bande ko ça souki to sai pe relation de ke zala na moki to sai pe ka relation comme ça ya na salon ta bien na ndako na bango et c'est comme ndo za pano ko na e na kepe ko planter mbongo écoute na compte na parce que yo ça na salon te nde nzambe ka sala makambo ne ko arriver ke na longo Afrique na Europe mo so ko tena mutu kaka to bande ko ça ne collègue na pese mbote Belva depuis Angola na pese mbote bakutana Belva tuni boni edit za soute akindeni aya koluka na Facebook to sola ranza me pasali fille na ngolu tozane en Europe aya aluka na Facebook to sola après to sabe ba échange de numéro na ba WhatsApp tout ça donc na yo fongo la chaîne na YouTube na tinde la appel la fille ba vidéo amona nga pe asepela pe na ba histoire na betaka na décembre fille yo benga oyebi cousine nga zaka fia azaka fia bando mono za fia alinga bala. Ah bah bon, c'est bien de Kazalaka, tout c'est payé, tout c'est qui. Gabi c'est bien. Et l'équipe fait moi et tu te vis ni son ben maman YouTube. Nala il là on son micro bête on a non c'est côté. Mais bon OK, pas de souci, problème était. Abi tala cousine on a besoin quoi ngi abala libala ezali so tende za bokuto. Des semaines en haut baoluka a monate ni ba les sous-souté pour l'année abani ko rencontrer nga pourquoi le bala esate fi wana asambelaka na église moko na Angola église ana na yebi yango eza deuxième fois likamba boyesa na église wana église yango na yebi yango eza pe na Congo ya monene na onde centre na ngo soki eza na Congo na Angola pe zali na autant atem so ba abonné na pe ba ba église wana na église wana biso bende tinga pe église na bando somba na Shekina la bite Shekina Congo eza na aigle parce que le si somba na Shekina tara ba perruque tara ba maquillage non biso to ka kombo ya Shekina je pense que ça na Exode 34 ouais la gloire de Dieu la gloire de Dieu to ka kombo Shekina ngapela bando somba na Shekina na yebi que so mutu alinga bala bo sali coutume les mêmes jours à mariage j'avais les can église na tongo na fo que ça teste la grossesse. Ndo yeba kane be église de ba lo ba fo 500 nzoto ceux qui bo balani nana etc. Na église na biso Shekina nga na yebi ke to bandaki ba sœur ba Nancy Blandi mandangi so Holanda a contracté ngatuma comme na loba ava bo bana fo bo sala test à grossesse tant bo sa test à grossesse bongo na tongo simana mo église et mariage et les qui soki besoin à bien les amis parce que sous besoin à amis boye baka ke libala et que vous allez annuler la fille ce qu'on église na bango ba c'est sa test à grossesse na test il y a groupe de sang ba c'est test à grossesse fille na on bali ba fille ba celle qui chérie na on bali 2 ans ba yo sa fiançailles 1 an et demi et ça lui combien 3 ans et demi mais ba sambela ka na église wana
bolanda lisolo basambelaka na église wana ekomi ntango ye babala na basali basisi mpe babali mpe na coutumier na ntongo siko fo jour babala na église eza vendredi église nde ejujaka na ntongo tokesesa teste ya nino ya grossesse na teste du sang mais etoninga na Afrique teste ya sang bosali le même jour résultat mpe bimei le même jour nzambe kaka toko juger église wana te la fille bakesesa bateste wana nyonso ya grossesse ebimi ke baza bon azali na zemi te mais bayo kosesa teste ya groupe ebimi ke mwasi aza mwana ya AS mobali groupe balobi te babi groupe ya mobali na mwasi bakoki kobala te baza compatible te bakoki kobala te o soit tu babala ni baza ensemble bakoki kobota ba mongol o bazokufela bana makambe belebele kaka kozana couple na bango église ba groupe wana alinga kopambola libala te na groupe wana le même jour wana kaka libala fo eleka na 15h sima na butu nango na pokwa basali sale pasteur abibo libala tokopambola te groupe oyo balakisi elisa groupe oyo na église na bango bakoki kopambola libala bakopambola libala mwasi tan bapese kasi basangwana eketi pa fama bale mwasi ya groupe boye tolingi te libala ofe kufa ofe eloko te biloko nyonso topesaki fami wana bolia na bino mwasi sikotema linga mobali mingi shoki wana esali nini aki soki pa esika kenda baluki bapesi banini na batele yangola parce que série fille abetela le solo na tali pe na mo ya bi baolekisa kombo na photo na tindi pe basoda na ngai ya Afrique bake kotala tala ba confirmer so eza solo ba oui eza solo et ça na bon ngape na otala na TPA awa à partir ya télé awa fille balukaye fille amona na te mobali pasali tout aluka fille mobali habité to vendre famille ya mwasi mwana biso to bokola ye jamais baza na groupe wabi non to ça pe bande ko ne mususu test bande ko ba groupe na bango ebimi na normal pourquoi ka ye depuis azalaka mwana muke makambo ya te ka ndanga komi na 28 ans 28 ans mwana yo yeba na test yo bimaki aza mwana AS na yebi te na 28 ans ozala kaka mseza miraka nzambe pe kam tesami na via fille wana ngana yo to yebi te la fille abunga depuis janvier l'autre za na mars cousine a été ko benga mercredi alobi bake ko retrouver nzoto a cousine na ina Ilia batu ba otangola ba bi Ilia shoki yako baboyi libale salema tema linga mobile ne mingi ngana to yebite eloni estindi akenda ko mibwaka na mai wana bamona ka baluka bamona ete ti nde bayoko mona ya nzoto moto deja kufa tant bamoni bazwi kutuka mbala moko balekisi babengi balakisi soki na tele ndenge selo ndenge kozina explique nga balakisi na tele mbala moko baki kokunda fille à 28 ans akufi po ani pasteur abaki kopambola libala ebimi kuna aza mwana ya AS groupe ya mwasi na mobali eza bazala compatible te po bazala ensemble ndenga mutu so akufi makambo ebimaka surtout biso ba africain makambo ebimaka batu makambo ebimaka baso abio fama mobali bakomisa mobali punda balinga te babala pasali saka famina kota fama mwasi kota famia mwasi baza boye balinga te bana bango babala ni bale bako bala te mamba senta bango ka yango esengo donc bata quartier bake buka ke église par le binga azara na vana makambo eza
ndenge totambwisaka église na biso parce que chaque ndako ezalaka na loi nango. Église a bu nga loi na biso eza photo oyeba parce que so totiki bango babala na lelo retombani ezonga na église ya mosuku tofamille nano te ekomaka paster banana bala nazobota te paster banana bala bana boye paster banana bala boye boye yango topreparade ya morale wana nyonso avant que moi to pambola libala moto. Église pepe si ba raison non. Fana mobile na fama moi si to ba na minute eza na guerre parce que ba ote komona nzoto mercredi. Na minute to ba boye eza na guerre. Pona nini? Kuna fama mobile pe so ndeti bat ba mutu na mutu azana ba aviation na mutu sala bibo so fama mobile pa linga kaza ne alanda ke église te msusu ba mwana alinga kazala. Kuna pe famille na bino moko boza miluma be ndenge ni baninga mususu baza groupe moko te pourtant ba bota papa moko mama moko ya ye kaka muteki ne ko bima groupe mususu ake bima groupe mususu bande ko ba bota mi tata moko mama moko baza ndenge mususu pourquoi ya ke bima groupe mususu biso to kolinga te mwana biso abala boye confusion koti na Afrique na minito ba te ko kunda ebe bango lobby ba te ko kunda ebe bango lobby mais désordre ezali. Fama moi sina fama mobali baza d'accord te makambo elekaki kuna ngai na part na ngai na ngai na loba kaka surtout na église ba pasteur obie ba pasteur bana baza bana no baba na molimo tango pourquoi pas fille ba ça 2 ans na ki chéri 1 an et demi na ki fiancé tout ça surtout content que ça 3 ans tant bana bakende ko fiancé j'espère que église yebaki. Pourquoi pas église elandela qui déjà? Elandela qui déjà ba yeba obe test en bosa kanga parce que maman les ta collègue n'a pas bala abanose na église oyo akenda pa osa test ngo ebimaka ba AS boy. Na obosa na teza ba 2008 ou bien 2007 si je me trompe pas. Ba boya pe libala wana. Mais maman les ki mbali ya nano. Ya collègue na ba kenda wana mbali na ye. Na auto collègue na so ba so da bota tant bana basali 1 an et demi à fiançailles et tant que bino ba kambi na bango église bino pour diriger bango il fallait bossa da test ya 100 avant parce que ba on a payé to ça na ba dépense moi mobile déjà pesi biloko coutume déjà leki ba sai ba dépense ya biloko nyos na salon ba na poko ba bika ba to ba koya fait à salon na bango ndenge eleki mais ebimi eleki bongo te nyonso na ba retomber nyonso moi sitanga kanisa ngo emsu soni emsa kanisa emsu ye mubala vina ye mubali ne ya suka yana soki ndeti baboya ni obende famille obende baboya na oza su mubali te azia ko kufa entre guillemets to yebite ba passer église ngana zo condamner bino te mais likambo sali ezalate il fallait banda tant déjà ba moi na yo présenter au fiancé na nga pasteur ou bien papa na nga molimo bo ça test avant les mêmes jours quand mutazo bala les mêmes jours quand mutazo bala boke ça test ba mo église to ko pambo libala ote parce que boye nga za d'accord na église même chiki na ya grossesse to ko ça les mêmes jours oui na d'accord. Mais à groupe de ça, on a fait ça avant. Parce qu'il y a une qui fiancée au Kabana, c'est pas. Et au Kabana, on se réveille, ça dit, tout le monde a pu réveiller ça, t'es qu'à. N'a qui fiancée en ma tête et coach, car Bassani, Bakaboy na bango. Bakaboy na bango. Suko, au moutou de Bassani, tout. Balika na 15 ans, ça teste boy, na 15 heures, na baké coiffé bien. Toyo côté église na pas quoi ba 22 ans toke sale biloko na bango nyonso basombaki na 1 et que perte nyonso basali et que perte moi si robe alingala ta na mariage mais ala ta on a cercueil parce que ba église loi eza na ma bête mais ndenge bo même la procédure en o eza des infractions na yo quand boso mama leki a collègue na na yeba on a bossa na ngote ba 2008 ou 2007 boy
église procédure bo mema eza mabete eza luanda ko na bino fo bo sala parce que ce pe likambo e ba ko zongela bino ka église to boyite ba ko zongela bino ka église bo za na 1500 raisons na bino mais faut sala avant eza te kana obala lelo boke c'est sans test lelo non ça te na ke bana catholique moi na 28 akeka boy pauvre maman ne po azala ndenge nini mutu utakufila bebe bamesana ekutu te esala epasi sikoyo bavandi na ye banda azalaki tia kuma 28 ans 28 ans église tozo juge na biso bino te mais ezaka juste un conseil na part na ngai mabe église na moni fa basa yango plus tôt mabe la moni po na église yango toloba toujours faut kosambela kaka ndeti bota fille oyo ayaki na ye bien sagesse na intelligence eza ete te mazwi mokanda te baseni bayebisi banoko babenge bapropose to peso boye pozonga mwana mwasi ana zongi na mitu ana Congo asani ao regrete yango toloba tosambela kaka libala diable abundisa libala diable abundi alinga amoni tozoseka diable alingaka te omona ko utiliser na bato baza pembele na yo fo bozala ka mabe ozala ka mabe yango fo kosambela ka eloko eleki nzambe na mokili eza te ni eloko nyonso osala fo otala na nzambe liboso fo otala nzambe liboso parce que mokili eza kobeba malgré fille oyo baboyi na bango libala omona akozala pe avandi na ye pe nzambe amuso linga otinde mobali mosusu amuso linga oza pe problème moko lobi ke na libala amuso pe ya groupe te ya groupe te nde likamo linga oya mais mwana diable mutakota ki parce que je pense pas ki bon moto be mutakene ka ko miboka na ile ya mibomi amiboki ne ka na mai je pense pas yango il faut to sambela ka mingi okoyo yaki poto bazaki distrait okoti na pe bien ba toko kanga e toko zia toko tala boy toko sala boy nyonso komela ka mikakatana tango yaki distraction zalake yo batiko kota na openza ayiso kota okoti pe ok boye simba te pour un niveau de prière que photo sambela kaba yaya ba mama ba papa photo sambela ta fille a 28 ans pasi ni mama azoyoka atika ta mwana te azaki na avenir mulai liboso na ye avenir mulai mais ta diable ka ndenga koti mwana ka boye memie molimo kende zwa transport raisonner na esika bazali tia esika kendaki kuna zwa transport bakomela transport za mwana komi dépasser depuis janvier tala série bayo mona nzoto mutu da poli c'est pas mi bois kama ka les mêmes jours c'est ba jour et lundi toyebite nzamba limbisa fille o esika zali ayamba ye kaka mena mokila sima na sirta se mokila sima la sirta ozongela ngezala Bill Gates o mama mi boma pona ngala wa boma te yo kende na tika la veuve riche o mi boma pona mutu yewa Jésus Christ da kufa pona biso c'est tout yemo gam prêtre nzamba pesi mwana na kufa pona biso siko yo mi bomano pona bolingo ba fille to yo balikamu to linga to luka na moke to balikamu no sala so libo wana suke déranger katango so esimbi te seke nzamba lukelo su mususu malamu osimba kaka o mona
to priera beaucoup plus ba famille to wote ça peut kala makambo mikakatano ezali surtout ya biso ba africain ba relation tozo luka ba mikakatano ezali okutana mobali oyepa otina ba mikumba na yo poko otina ba mikumba na yo bosangani faut ko priera kaka faut priera kaka faut zala mayele ngai kende natika viu vareka vraiment eza bidi get bakufa mpona motu te eza kutu mwana no moko botaki batie cercle kuna libuna na kota okenda kolinga ke mingo na je pense pas que ça là mais fio ye moko toko condamner taza ba raison itindi epouser à ça la bon aza ba raison et on faut ressembler à ka toko le ba pe diable c'est quoi ça pe diable te et cause ça pe bolingo et cause ça pende ba famille na banga so molima famille na ba mtelata ki to yebite to jijete to zaka apuna opesa conseil ça même muninga un jour pe ko sema yo likambo o bende kona yo fo ye ba point no ko côté là et c'est ka bakendo ça test bitan va pesa ma réponse na yebite sona na zala ki wana so pe ba to comprendre na monde kona obete na le solo awa comprendre te botala niveau mokili ndenge ezokende diable linga libala te ntu amona nga bana na nga babali te pona neni ka ye abwaki lo AS je pense pas que mon AS be ceux qui groupe ni na ngazali tina 28 ans ozala kaka so nzamba bateli seke pa opese bana malamu po nzambe ta pesa lipambola pesa na provision mais diabete mazaka arise alinga ka place des heures des années alinga place des heures des années et ça là juste vraiment un conseil na opesa bande konyoso o ozali bakwa kolanda vidéo oyo olanda vidéo oyo faut ko prier makasi faut to prier ka et loko eleki nzambe ya mokili ezate eloko eleki nzambe na mokili ezate au moins tanto yakako amikingi tout ça zaina kidiba akei bake yango mona osa boyo simba te balamu ki botike lo tante so yo pour tike la bon tante chauffer bango na ba prière chauffer bango na ba prière ko tike la bon tante tike la bon tampoani bango balimbisaka te bango nzambe balimbisaka te moyo limbisa bango ezui gauche droite likolo na se ezui olimbisa bango poani baya eloko eleki nzambe ezate ta fille à 28 ans alingaki abala mais bota makambo bandeko ne babotama na bakesa ba test eloko te kuzina yo tikanga pena ke komisela maike bafuta ngo 60 € awa akesala groupe mususu eza akutu la fille azaki na AS absu nzamba lingati nde mubai moko azana oblis mais diable amemi ka tia koma na niveau amiboma tia koma na niveau amiboma bota nde diable osela bato bota diable ndenga azokota na bavia bato botala akokuta pe mbeni mo azana oblis a dominer AS wana ya ba memieti ake komiboma dikoni libala ka banele ezala pe suko ngamo na ovanda avant beteli so na osa ba analyse suko so ndeti ba bengi mama abino akufa obala kaka je pense pas ou bien loko moko linga mingi ou bien mobala on se paye mutakufa olingi po lingo ke omiboma j'espère que fio linga ke omiboma mokili eza ya kobeba bayaya bandeko mokili pena eza ya kobeba parce que esali passe mona 28 atiki ka mokili na raisonnake bele penza tona yoki mwana fi atiki mokili ka boye ba parents na bazandenge nini bandeko ne bazandenge nini eza ye mo pe mobala ngo azande mobala na tika na ye alinga mwasi na soki ye pa azama na AS so SS o ma lingi mwasi ne mo azana o please moi ça parce que so zamu ba groupe na funinga moko aza likolo o ma linga ne mwasi mo azana o
abana mais yo ok non kaka ok. Ah mon Dieu, tu es biteni toko loba mais c'est juste un conseil vraiment. Topesi na bandeko nyonso oyo nyonso ozali bakuya kolanda video oyo eza pasi mokili eza ya kobeba diable akotela moto au moins osali likambo sans le savoir ntango ozonga moto nga kama nasalaki likambo nga kama nalobi likambo pourquoi nalobaki yango lota fille oyo azongi na ye kongo ndima zonga kongo liko banoko bayebisi etopi o 2000 ozonga azongi esika aza kuna kibomoto siko ndenge ozonga ne osane akomeka na souffrir na ngai na zonga na ngai na Afrique nazalaki boye te ozalaki ndenge ni diable akoteli eti akiko ndima kuna peso ondimi osine silia azongi diable tandenge azosala makambo ndenge azobebisa bavia bato ndenge azotambwisa bato diable wana s'il te plaît baya foto sambelaka makasi na ana lisolo moko akobeta me tokobeta wa mokolo mosusu nyonso kaka nzambe azotinda biso kana banzela prière. Il faut qu'on sambelaka, il faut qu'on sambelaka. Tout ce qui a été tant yo lemba bon diable pas comment à profiter. Oh mon. Est-ce que juste un conseil merci na bino to bozo zali bako ya kolanda vidéo on nzambalola apambola bino. Nzambalola akanisa bino vraiment ba bonne fête na ba maman nyonso azina tanz mekolo mona na te boyeni numéro double. Bonne fête na yo, bonne fête na Chanel Salambe, bonne fête na yo Nisha Honoré na bonne fête na yo la Mondele depuis Paris moi c'est nous sombe. Bonne fête na Blandine Mandangi moi c'est nous sombe. Bonne fête na beno nyonso bokozali bako ya kolanda video oyo Alpha Kalubi depuis le mama Lulu. Bonne fête na bino nyonso ya ba mama nyonso ya monde entier moto akozali bako kolanda video boleki tellement ebele ba bonne fête na bino Zidora Messia depuis Bella. Bonne fête na Bella Sébastien depuis Bella. Bonne fête na Baby Chitingi depuis Tour. Bonne fête na yo. Bonne fête na ba maman nyonso na bino nyonso ne la bafanga maman de Jessica joyeux anniversaire à Jessica. Bonne fête na bino nyonso Patricia Pom Patricia Moda. Bonne fête na yo pe esika ozali Aziza Sébastien depuis Canada. Bonne fête na Egeti que c'est depuis Limonge. Bonne fête na Lorena Jo depuis Limonge. Bonne fête na yo Fanny Chikango depuis Congo. Bonne fête na yo aussi ba bonne fête na ba maman nyonso na ba fille nyonso na ba bébé nyonso moi nyonso ba bonne fête na bino. Bonne fête na bino ya mois de mars nzambalola abomba bino ya bosente ba mama 4000 heures ba bonne fête na bino ba mama ya on est ensemble ba bonne fête na bino ba fille auto na bango na les fidèles ba bonne fête na bino parce que les fidèles auto na ba garçon ba fille ba bonne fête na bino partout bozali nzambalola amona bino abatela bino pe a protéger bino toti bosana te foko sambela kaka eloko le kinzambe ezate eloko bangisa biso te eloko le kinzambe ezate prière et le kinyoso prière nde lo sambo nde yango nde auteur lo sambo le kinyoso basimba mosuni basimba molimo te kondima ya biso eleki nyonso eleki mbongo eleki nyonso tokoki kozala nango lelo olela mpona mokanda oyo olukana nzambe na apesi yo te lipo olela mpona eloko mosusu yango ofo ozalaka na foi nzambe ayebi ndenge asalaka makambo na ye. Merci na bato nyonso makilo samba depuis Limonge. Bonne fête na yo ya mois de mars. Bonne joyeux anniversaire na Promedi na Précieuse depuis Limonge. Ba joyeux anniversaire na bino. Bisous bye bato nyonso bazali bako kolanda biso mama Lopango Neige Boucle ya yo wana. Abonnez-vous chez Edith Masekela TV, Makamba Sikeye, boko to bo ratete o.